Capage TV. Déjà, je tiens à signaler na bateau bazolanda nga le 23 oyo oyo kosala émission na ye. Donc les mêmes le 23 wana ba billets eza ouverture ya ba billets ya U Arena. Donc ba vente ya ba billets kobanda le 23. Donc le 23 nous signalons à tous les Kofifi, les Kofiettes, prouvez à Kofi votre signe d'amour. Allez-y vraiment, achetez les billets. Apesi bino kati le 26 bosilisa 42 000 billets wana. Donc bosilisa yango ya 42 000 places. Po biso concert est débordé. Tika boye. Po biso wana eza deux fois Bercy, eza blague te. Bomonaki ba image bato batalaki grandeur ya salle po faut beta yango, faut zala na Kofi pour le moment. Succès baluka yango. Ndeti moto oyo afabrika, il s'est bâti, hein. Ya Bazala osala oyo te. azali. Ya Mwana mona osala ba te. discipline. Ah, moto moko abandi na rep akataka te. Omonaka moto na bitolembi, ya, ya. Donc, ah, makasi na boulot. C'est un musicien type wana. Fabregas, na biso, ba, omoni ba Un jeune monstre talent. na boulot. Ba jeune talent ba obima, ba yebi, Fabregas aza na ba tendance tout. Aza danseur, aza chanteur. Pe ya blague te. C'est-à-dire, siko bato kwa bombana, nga na monaka mpo ete Agbada avandi alobi, abi ndeti ngai lelo nazalaka na esengo parce que soki naza te nayebi ke bato ebele ba remplacer ngai, mais na ba chanteur oyo naza na bango siko pour le moment oyo toza na quartier latin, Omba aza parmi bato ya kodefendre ngai. Vous aimez les grandes marques, des vêtements haute couture, chaussures, sacs et autres accessoires haut de gamme, une seule adresse, Ifrata Mode. Chez nous, vous trouverez des produits de qualité au meilleur prix. Commandez dès maintenant partout dans le monde. La livraison est gratuite par la poste. Retrouvez-nous au 18 rue d'Anvers, Lyon, 69 007 France, référence Saxe Gambetta. Efrata Mode, Dadi Lukomo, référence à moko na Saxe Gambetta wana. Ou bien quand zéro zéro trente-trois, 75 38, 65 65 3 na suka. Kuna kobima na boutique Efrata, babengo mobali, to babengo mwasi, okolata ba robe à danger. Boutique Efrata, to konele. Boutique Efrata, il y a de tout, habillement, de tout, de haute qualité. Check, c'est pas pareil. Avec Efrata Mode, chez Dadi Lukombo, nous garantissons la sécurité de vos commandes. Capage Télévision, merci, bienvenue et pas na biso, biso tolinga bino po bino vraiment bozara vena mingi mingi ka pembeni pona oyamba biso, hein. Cynthia Rapache na bino yeyo, en tout cas merci pour na ba partenaire nyonso, puis merci na ba bazo sambela. Mutu so akoza bengi yo te, a otala yo pe mingi te, mais a osambela ra pona yo, a osambela ra pona yo, parce que Nzambe nde maître ya tape ya circonstance mingi bazati, mais biso tozali yango tokumisa Nzambe. Fongola Chanko, Joe Mystique Muteba, tolobelaki amiyu awa ngai na mpaka na mbuta likasu. Tolobelaki amiyu, amiyu Merveille Rambo, quartier latino, quartier latin. Malgré na baina la vie Rambo. Merveille en tout cas na la vie Rambo dans lobela reine mingi te, le roi yo déjà éclaireur. Oye na podium, na yebi ke masolo eza carré, mais maintenant mais mansango et pas mpaka ke a pe mali les andeka eza na mont fleuri. Merveille bonne santé, bienvenue na Capage Télévision, hein. Ouais, merci beaucoup. Donc vraiment avec tout le respect, na on l'a su nini. Caché. Vous avez vraiment Vraiment protection. Voilà. Il y a pas Louis Vuitton. Des fois, tu Sommes trop. Voilà, donc je salue tous les internautes, bazota la biso. Particulièrement Ndoyi na yo Boss Mboka. Somo. Le grand Mopao, hors série, le plus fort de toute génération. Donc le maître de la musique congolaise. Songa Mbelo. Songa Mbelo, Babeta Babeta Likofi. Likofi, te blague te. L'homme de You Arena. Donc, na Eh, pese Maxime. bango te be. Ah, l'homme de You Arena. Yaza mutu, yaza wa Diego Kao. Somo. L'homme de découverte. Donc a découvert Bercy, lelo epesa mo elengi na mboka. En Afrique, dans le monde, dans le sous na U Arena, dans les seuls africains de toute tendance. Pour ba noir, ba africain noir, ba alina, ba Maghreb, ndenge ezalaka kaka, mais les seuls africains grand prêtre quoi Takurama. Donc na pesi mboti na batu tout balingaka biso quoi, donc voilà. Merci en tout cas Merveille Boni, quartier latin, l'activité a stoppé pour la coronavirus. Nzembo ezo kende, ba lui fait quoi dans la français na anglais na lingala nyonso. Et yembami na coronavirus. Boni latino, ça va, ça marche? Ouais, latino se porte à merveille, donc c'est-à-dire à mon nom, sauf Karaké, tout ça toujours en activité. Omoni toza na mode ouais, na coulisse studio. Baartiste bazotravaille na les grands Mopao, mpo ya biso studio ezalaka na ndako. Baingénieur kaka badefilaka. Donc c'est à dire le grand Mopao azotravaille de deux, tozosala baclip, donc batournage ya baclip. Nayebi si yo site ya Kapache, bato ouais. Donc vraiment le grand Mopao azotravaille, azotravaille po déjà je tiens à signaler na bato bazolanda nga, le 23 oyo kosala émission na ye. Donc les mêmes le 23 wana, babillet eza ouverture ya babillet ya U Arena. Donc bavente ya babillet kobanda le 23. Donc le 23, nous signalons à tous les Kofi, les Kofiettes, prouvez à Kofi votre signe d'amour. Allez-y vraiment, achetez les billets. Apesi bino kati le 26, bosilisa 42 000 billets wana. Donc bosilisa yango ya 42 000 places po biso concert débordé. Tika boye. Po biso wana eza deux fois Bercy, eza blague te. Bomonaki baimage, bato batalaki grandeur ya salle. Po fo beta yango, fozala na okofi pour le moment. Donc omoniki bakofi, bakofiete, bokende bosomba ma babillet. Donc vente ebandi de même 23 wana, yo déjà oza na exclusivité. Donc Angelo Ndukisa central sur Kofi Olomide officiel, bosabone, bokozwa champ, tobwaka eloko moko, titre nango ado. Le grand Mopao ayembe te wana eza lever le guidon, mais soki eza mystique yango moto ekangama solo. Tika boye. Place bato Ado. bakocomprendre. Ayembeli nani? Baadolescent. Ah, voilà. Baujana. Ado. Ni, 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 ni. Ah, nayebi so le grand Mopao de tout. Yo ozala boza ya clip. Deux fois te, nasali plus de 10 clips. Tika boye. Nasali plus de 10 clips, donc nayebi so, mais ado Keba wana- oyemba, eh? Sikoyo tala te, ngai oyemba lelo te. Problème eza sikoyo nini, Cynthia? Grand moprêtre Agbada abimi lokola mwana 20 ans, je te jure, wallahi. Te ye azongaka. Ouais, bato baotala ye na Ye clip azonga. wana, bakoyoka na message alobi, mpo bato bazwaka nzembo ayembela Didi Stone. Si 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 si, ye moto abanda batai basa baswaga. So otalima swaga nde ebandaka wana wana, bagrand po ete efali mpo napesi ye mbote moko ani na Quartier Latin. Donc ekopiama pa le grand Mopao, ye moto abandaka yango. Sikoyo azongisi yango swaga sikoyo na ndenge moko boye na stadi wana na clip na bon sikoyo na nzembo. Clip Donc, bosala na Ngola wana, ba baswaga mpe elekaka. Wana ezalaka swaga un peu développé ya ndenge ya mikolo. Soki tozongi na ndenge ya bana, grand Mopao azongi, donc ase rajeunir. Parce que aotala yo Azwiki lelo. Blague te, ya s'adaptaka, un contemporain, donc intemporel comme ye moko alobi na ntongo. Elobelaka nini kozala pembeni ya Kofi Olomide? Parce que tomonaki nde ozoya, peut-être na mosu ozalaka na espoir te, mais ozalaka déterminé. Ouais, tout d'abord Combien des années nano? 10 ans à peu près. Ah, Neuf mine ans, de 10 rien, ans. hein. Ouais. Donc je suis parmi les porte-parole baumeli pembeni na grand prêtre Agbada et très fidèle. Parce que Et puis oyaki na époque ya mabe. Bon, pour dire aux gens, j'ai tout vu, hein. Namona ba namona, nga naza moto namoni ba pendant époque ya mabe te. Bon, époque ya te mabe mabe mpo na ande na poto. tete na poto, ah. Voilà, mais na po nga naza moto natamboli grand po ete je pense pas dans 10 ans totali na grand po ete Agbada asala yango déjà banda kala na otambola na Afrique na carrière ne po déjà banda otambola banda Te, kala. mais ya tour Mais ya eleki. 10 ans wana ezalaki Afrique ando pema te. Donc nga so nazwa chance omona babonheur wana mpe en fidélité au, c'est-à-dire corps présidentiel. Odembelaka partout. Simba saki oyo eza na bamillion, osimbi, olati yango, ce n'est pas donné à Maboko tout le milai monde. mpe te. Te, donc grand po ete Po babisi amekaka mpe akotika mpe mwa il est mwa très grenade aoteste. Bon, grand prêtre Agbada ayebi koétudie mutu. Il est très intelligent, ayebi ke fils, donc oza mpe mwa likofi ya par hasard. Tout. Po yango ezangaka te. Nga pa grand prêtre Agbada, j'ai tout vu, mais likofi te na sens ke ya kobeta. Te, ya blague, po ya betaka ya blague, mais koti yo. E arrivaka le grand prêtre alinga gifle mutu moko ezwi yo. Ah, donc abetaka te, donc alinga atya loboko boye na sens ke ezwi yo. Wana Donc kokotela c'est-à-dire baleader. te, moni na ndenge ya mabe te, ngai eza kokotela te. Bato bayebi Kofi Olomide, donc aza papa mpo na nga. Moi je fais tout, narepasaka en tant que père na ngai. Osengaka mpe mwa costume, po bacostume so obeta, on dirait ezalaka Ye moto apesaka nga, nasalaka tout. Descendance. Nasalaka nyonso ndenge omoni nga boye. Tika boye. Nasedegizaka. Ah, donc na c'est-à-dire ke na mosala etant que mwana pembe na grand C'est pote, bien. yango esalaka ke chaque voyage, bavoyage ebele, je suis là, parce que grand pote ayebi ke batactique nde tokendaka pecho ayebi. Ok. Ouais, donc dans sens wana, c'est-à-dire le grand Mopao, kozala pembeni na ye efongolanga mingi mpe elakisanga mingi. Ngai nde naza boye, eza difficile moto escroke nga. Voilà, je te dis, j'ai beaucoup de gains de savoir, nayebi ovivre motu, parce que le grand Mopao ayebi lecture, aya na lecture à temps, na lecture ya motu. Ayebisanga eloko moko, abi ami yo na mokili, distraction ebendaka pauvreté, pauvreté ebendaka liwa. Donc faut se battre, faut avoir toujours en activité, kokatanaka te, faut travailler. Eloko eleki travail eza travail eza te. Lingaka distraction ezalaka temps moke. Moni récréation na classe ezalaka kaka 15 minutes, mais temps wana totikalaka ezalaka fo tanga. Donc c'est-à-dire yango wana sans sa vie, moto akomaka lobi, moto akomaka moto soki azobose. Donc il apesaka nga baconseil parce que kozala pembeni na Koffi Olomide, kovanda na ata 2 ans, faut zala tout d'abord te. Non seulement kolinga ye, yo mpe faut ozala na bacapacité. Ocomprendre, faut ozala na bacapacité. Par rapport vane, je suis le porte-parole de tous les temps oyo moko aleka na grand prêtre Gwada abi na nga lelo boyebaka te tanto amiyo aza mwana nga. Donc parce que naza porte-parole oyo na comprendre babana bazobimabima. Tika boye, oya nde ozaka mwasi okati buki ya nsima na nde otye linete oyo ye amodifie, namoni ayebi misu biloko mosusu liboso boye. Te, ye aza na oyo. Azalaka modifie misu namona ya bebimo. Aza nango ebele, aza nango te. En fait bana Entre parenthèse, est ce que ressemble na motu, faut eza kaka mwana ya motu wana to ndenge? Parce que tomoni émission, motu moko azo réclamer paternité, badroit, banini. Bon, franchement, soki ekomi boye na Congo, seke eza mabe. Moni le grand Mopao aza mpe mwana vieux Rambo. Voilà, tala ndeti Omba akokana na le grand Mopao. Sikoyo soki azali musicien te, akoyo oleka mpe lobi alobi kenga mwana Koffi, tu vois. Oui, akozala mwana Koffi parce que mwana moninga aza mwana na sens wana, akoki mpe kozala mwana. Mais sikoyo moi je pense pas que moni façon ya koréclamer ya bato na TV ezalaka eza digne kaka te. Mama na biso moko alobaki, autoritaire moko alobaki nde balobaka, alobaki kibomwana baréclamer yango na TV te, mpo ezalaka ADN, faut ADN esalama, faut nini. Donc bato bazalaka mwa prudent, tu vois. Mais po TV bato bainterpréter yango na ndenge ya mabe. Je pense que mwana alukaka papa mpe kaka te, papa mpe alukaka mwana, tu vois. Batunaka mpe na mama. Mama ye, yo kende nanu koluka papa wana. Mama ye ye, est ce que c'est sûr aza papa na ngai? Tangelanga no liste ya bato ozalaka na bango, parce que bato baza bako nga nde nga na boye. Je te jure, natema liboso ya Grand Hôtel jour moko boye, so nakosi ti nazalaka na sere na nga Chris Njora, toka na Kelvis Nkoi mve na ngai alai wana. Nabimi boye, nauti odéjeuner, namoni papa moko yakangi nga, abi: "Mon fils, depuis quand tu es à Kinshasa?" Ngabi: "Oh." Notala ye, abi: "Non, je t'ai laissé au Bénin, tu es à Kinshasa." Mwana ocomprendre te. Donc camarade na ye, donc mwana ne tokokana ne textuellement. Ngako bato bayambanga mpe na banzela. Voilà, donc c'est-à-dire elobi te ke ressemblance ya motu eza kaka te élément mpo elakisa, ekozala l'une des éléments, mais eza obligatoirement te, tu vois. Donc c'est-à-dire soki tobi tobanda osala yango na bongo, ceci bozwa katikati ya Congo, bokabeli yango Vensone, katikati ya Congo bokabeli yango président mokulu. Bato nyonso bakokana na Wazekwa, bato nyonso wana bakokana basosia China Rambo bana ye. Soki olobaki wana cousin na ye, non. Donc c'est-à-dire bato toza, bato toza, bato toboyi te, ekoki mpe ligne de réseau ezala solo, mais procédure wana ezala yango te. Faut bazala très prudent, tu vois. Donc voilà, donc c'est-à-dire nga le grand Mopo abengaka nga mwana na ye. Oui, je suis son fils malgré tout, pas biologique, mais badelpiglo, badidistone, surtout ni bango ngai ya navanda na bango un mois à peu près na ndambo na Angola en famille. Donc nga kaka yaya na bango, nazala na bango. Donc c'est-à-dire mwana grand pote Agbada kozala na Koffi Olomide, faut avoir un gain de savoir, plutôt faut avoir de travail tout d'abord, faut avoir un esprit à travail. Yango monaka bafaible ebele bakoka te, bakima. Bakima. Je crois dans le roi nga biso mibale babosa mboka. Vraiment merci Merveille Rambo, tokende yango bien. Tolobeli makambo Arena, tolobeli makambo Arena, vraiment olobi ke Tolobela yango, faut tolobela. Oui, tolobeli yango, tolobela yango, tozonga. Mais na contexte wana kaka parenthèse totya, mais vieux Rambo apusaki mpe baartiste na ye liboso mingi, mais bato bazo réclamer, on dirait Dicap ye moko a leader, ye moko a leader kote wana, koloba nini? En fait, kozala leader ezalaka mpe mutu na mutu bakoki kotindika yo mpe bakotya yo poids. Ezalaka mutu na mutu. Cynthia, yo eza exemple, bajournaliste ebele nga nayebi bobanda batv, nga na bandi na kuta odeya na boulot, mais ti lelo ozo maintenir, oza na succès. Ce n'est pas donné à tout le monde. C'est-à-dire eza yo moko mpe, tu vois. Moni soki moi je pense que ve Fally, ve nanga de Rey Mago azo mérité, c'est par sa discipline, c'est par sa détermination, sa conscience aussi. Ayebi nini azosala. Ezalaka bongo, motu mosu arapportaka na succès ndeti nga. So ezalaki succès oyo ya grand pote Agbada, mpona nga namona succès, namona bon grand pote Agbada alongolanga complexe ya makambo tout. Je te dis, nga na voyage na ba jet, ba TV, ba ba champagne, nga na grand pote agbada. Nayebi ko namona bafoto na nsima. Voilà, donc c'est-à-dire lo peut-être panzana mpe motuna moso obunga mpe nzela. Il y a l'une des raisons qui rend Kofi très fort, parce qu'il s'emporte pas na succès. Mosala Très kaka nde. Important. Voilà, donc c'est-à-dire nga namonaka mpe bato bazo émerge mpe na quartier latin par venanga Fali, namonaka basalaka Mais on dirait batali ya ntina balali yo koma lokwa kolenga na baartiste la mosusu mpe pafali la mosusu tokoloba ekozala bongo fo balandaka te ke leader ayo tyo poids mpo na minute oza eza vie Rambo te, moto abenga yamba merveille eza yo moko omoni te na ndenge nde eza nakendaka page télévision. Voilà, oza na raison, mais Mutu ye moko sous mandat na ye. Oui, sous mandat na ye, ouais. Naloba no message grand pote bada bakisaki na abai, naloba naza leki ya baporte parole tout ya Congo, peut-être mpona mwa systématique ou mwa design, mais ngai kaka naza porte parole ya patron ya musique ya Congo, le grand Mopao. Yango nayebisa bato, bandeko na ngai, yo arena le grand Mopao atindi ngai nayebisa bafanatike na ye, bakofifile, bakofiyete, le 13 février, c'est un certain mardi si je ne me trompe pas, à partir de 20h à Paris La Défense, comme on dit, U Arena, il y aura la joie en permanence, comme on dit. Donc esengo, la fête de la musique congolaise. Bato tout bolingaka Koffi Olomide, tokutana kuna, surtout le 23 ndenge nalobi, vente ya babillet, babillet bandami kotekama. Boprouve signe d'amour bakofifile na monde entier, bosilisa 42 000 billets wana, n'est-ce pas? Ti tokóma le 26, ekozala une bonne chose. Donc mpo nazonga sikoyo na question na yo, donc c'est-à-dire soki ngai nalekaka mpe na TV mingimingi, à part hormis mandat, parce que ngai naa na dotation ora quand peut être quoi apesanga yango, ekomamaka na singulier ndenge expliquanga ora, ora, tu vois, ora wana ekimaka mpe moto, c'est-à-dire négligence. Nga na Quartier Latin, toza na mwa chance, toza na mwa bastar. Moto loko Omba, bato bakontredire nga te la ozolobanga fo Omba aza star. Na lisusu. Bébé J3 de Genève aza star. Na lisusu tolongola kutu. Po tolongo ye ye aza na niveau na biso te, ye aza likolo makasi. Bapupa mystique, namonaki ve na nga mbuta likasi, atanga nga atanga akomba soliste na biso wana, aza star. Chef na biso abeta ninga, nakenda na Kampala, bamoni Volcan niveau ba na campona te ndenge baretrouva ye. Donc chef na biso abeta ekoti te, Volcan aza star. Problème mosusu eza, oui, mais bamusicien wana, grand poète Agbada ayebisi yanga lelo na ntongo, bamusicien wana oyo bino boyebi bakomaka bastar, ezalaka mpo bando okende bapoto. Ocomprendre? Ezalaka mpo bazwaka mpe spécialement chance yango wana. Te, mpo bazwaka mpe chance, bakoma bastar bongo. Bave na biso wana te, bakoma bastar. Moi je pense pas que so bando okende bapoto te, bapoto y compris na banzembo boyoka bango na banzembo. Surtout banzembo, ouais. Banzembo bazwa temps yango, bamusicien mpe bozela bazwi chance ya kotia banzembo, bato bakodécouvrir batala na légende. bango. Légende Après ya légende, album na vieux biso. Rambo. Après ni album ya Quartier Latin, Yo bodécouvrir kozwa mwa batala. chance. Mais nateka car eza nazwaki yango jeep. Yo. Bato boexcuse nga, nalati bango bagondo. Koteri, eh, mais Mais jeep. Ozwa jeep. Koteri na ndenge nini? Wanduleman te. Nga nasali à peu près 10 ans na Quartier Latin. Quand je te dis, c'est la méritocratie, Cynthia Kapachi. J'ai presque tout vu, c'est-à-dire côté grand prêtre Agbada aza moto oyo yango na biso, soki oyaki na objectivité ya mabe, okokima, parce que chez lui il y a du bonheur, mais bepine mpe ezangaka te, parce que nul n'est pas parfait. Lobi ve nanga mbutakasi alobi: «Je suis le porte-parole le plus suspendu avec aura.» Makasi mpo oyo ozalaka basimbi vie cadre oyo. Nga tous les leaders bayebi ke wana mwana Kofi Olomide, ocomprendre? Donc c'est à dire nga nasali 9 ans, basere na biso, bave na biso mosusu ndeti ve nanga Texas Katadi oyo biso tomona, nasepela na apprécia, azwa temps mingi makasi te, je pense pas aleki ata 5 ans, tu vois. Nasala mosala bien. Suka na soda. Suka na soda. Bandima, eh, bandima ba kef kabamba, ba vie na biso wana. Donc c'est-à-dire baleka basala ba coup de pouce. On tala bango déjà depuis kala. Ouais, na ndo tala bango, mais il faut calculer bango ti. Il faut calculer. Songale na ye na se multiplier, na se Donc olula oza porte-parole à latino kala. Na lula mais les grands en fait moi je suis pétrolier. Bato bayebaka te, moi j'ai fait la pétrochimie, j'ai fait les forages et production pétrolière. Na na obtention à licence à sciences et techniques pétrolières. Je suis licencié. Oh. En sciences et techniques pétrolières. So tuni grand pote agbada yebi. Mais sauf kaka ke naza collègue ba napesi grand boss ba tête tenda ye ba lycée bata nasolola ngo na grand pote Raoul Mbinga na hôtel du Fleuve. Donc sauf kaka ke mpona kozwa mosala na domaine na yo ezalaki un peu difficile. Comme Koffi Olomide, c'est l'ami de mon papa, c'est mon papa. Tu vois, les deux kamonaka ngai nayaki pembeni, napesi bave na biso wana, bamemanga pembeni mbote ba grand prêtre papa Sambale babebele. Tu comprends, le amona ngai vie atalaka ozo étudie nga, ye aza lokola esthète. Les esthètes, ce sont les gens qui découvrent la beauté dans un clin d'œil. Atali ba Cynthia asuka na chéri, baboyango esthète. So le grand prêtre Agbadalere atali nga, découvrir talent, ayebiki abi nanga désormais il faut ma porte parole nanga. C'est Oh, akomisa bongo, ye nde moto ye moko. akomisanga, mais eza lokola eloko moko mpe se déclencha na nga. Mbala moko ozwa G. Nazwa G mbala moko. Osaisisse opportunité mbala moko. Nazo nazwi G na tactique mbala moko. Sikoyo bese ekomaki lere okoma voyager, omoni sikoyo or yango oyo, mais motema malamu, motema kokita, éducation toujours ya malamu. C'est ça. Yango moni gampo Surtout ça. etapada lere atalaka bapesa bajeep, abaka te, yo ozomérite, yo faut mérite nzembo na orchestre oyo, parce que patience efutaka kaka. Dabi na latino bafuta mpe na mwa pasi. Chaque fin du mois, calepin, je te jure, eza Babika parmi ba orchestre 100 balles. Te 100 balles te. 100 balles bamudansa to 100 balles, excusez bato, ba excuse ngai nga. 100 balles bamudansa to Nga naotambola na mbongo ebele na poche boye. Merveille. Nauti ozongo na Trafic. ntongo te, eza trafic te. Oyo ka maître Vincent Gomez. Te, mais grand maître Vincent oyo nauti ozongo mpa grand prêtre Agbada, bato ba excuse nga mpona lakisi nangi na prouve bato. Te, bami bapesaka moko oyo la mosusu ya ye batindeli ye. Te, non, nazoloba te ke batindeli ye, nazo expliquer na bato. Donc c'est à dire de grand mopao nga nazwaka nga bon inutile. Toloba Koloba. pe te, hein. Eza important te. Eza Mais bato bayebi Quartier Latin, soki otuni bave na biso tu baleka basoleil, ba CNN, Bo ba danseuse kasi. baoyebisa yo. Seke balobaka na bango, tika baloba. Erataka te, badanseuse ya Kofi, badanseuse bapesa honneur na Congo, se badanseuse ya Kofi. Kofi moto asalaki danseuse azala mwasi, être femme na kati ya musique azwa valeur. Le bon mpo anisiko balekaka kosala makeyele. Eza jalousie yango eza. Même question batunaki olo na ntongo, omoni bato bakabwana na bato, azala lokola akabwani na ye, alongwe, mais aza na tikali na jalousie moko boye. So ekomaka ple soki bajournaliste bozotya bango, ekoma loko bozotya mbeli na kati ya pota. Donc c'est à dire ezalaka moto mosusu omoni ebele kati na bango wana, bamisusu bazalaka na envie bazonga, bamisusu bazalaka na envie basololaka na grand pota Agbada, mais peut-être comme temps mpe circonstance epermettra yango te, yango ebota jalousie. Tima, ok. Ekoboti ntima. Tu vois, Kofi Olomide alingaka bato. Preuve ane soki otali na parcours badanseuse, badanseuse oyo balongwaka bazongaka na orchestre, eza orchestre nani? Ya ye. C'est Kofi Olo. Yango valeur wana topesaki ba juste valeur quand il est en vie. Tu vois, yango mona bato balaka mayele kaka bato wana batelemela bango na bacommentaire, ozwi omoni osuki boye na boye. Donc c'est à dire Kofi Olomide aza moto mabe te, malgré bacour oyo basala. Talaka moto asala eloko te, bakosela ye baviole, mais lelo justice française, mpo nayebi te na France kuna, justice française oyo mindelo asala avion oyo ekweyaka te, ekangamaka likolo, ekitaka na ndenge nango. Sikoyo moto abongo mayele wana, bajustice mpo na France kuna, justice oyo ozokosa, baotimbelaka ozokosa. Sikoyo baakita le grand Mopao kaka tosuki wana te. Kaka une des danseuses na bango, ye moko aleka na TV, nayebi te so boyebi ser na bato baeskizinga na ntanga komo, Sandra Lina, alobaki eza biso moto violaka kutu baleader, leader ya bato, leader aviolaka te. Donc c'est à dire ozomona entre bango quelque part bamisu baza na contradiction. Donc c'est à dire moko na bango alobi bosolo, donc c'est à dire les leaders sont pour rien. Maestro, maestro neti maestro Fabre akozonga ne mpe. Te, ye azonga déjà. Problème wana père na ye, wana père na ye, donc azala mpe na problème na ye. Yo soki nasepela no mpe okota mpe baranki ya vie te. Te, nakota. Otika yango na champ nango. Te, grand pote Agwada te, kokota baranki wana, question déjà formulé mabe, parce que Kofi Olomide azala rancune te, je te jure. Otyango sikoyo ndeti ndeni. Eza bato nde bacréaka rancune. Oh, mais nazoyebisa, yebisa ngai, yebisa ngai, Fabrigas, master na ngai, napesi ye mbote, maestro. Owa bien coaché. Coach, ah, ah, te eza coaching te, eza vérité, vérité kaka coaching. Ah, ok, bato nde batumbola vieux Quadra. Mais balukelaka Kofi ba problème. Ah, ya asala. Oh, mais Fabrigas, c'est mon frère. Ya Mado, succès ya Mado. Place Fabrigas ayebi loyal. Te, wana toyebi, wana toyebi. Tu vois? Ouais. Kofi Olomide azalaki lokola parrain. Tu vois? Après ya Mado toyomona kaka mwa ti ye moko abongisa grand pote Agbada azala na problème na ye te. Preuve année jusqu'à preuve du compte basololaka na Tshombo. Grand pote Agbada kuta bisa ah nde na otosola na mutu no Fabrigas nga bia ah merci prêtre Tshombo te. Nga mpe tokutani nga kuna beta ekara. Excuse nga tokutani na fiesta na oya nga longo de le parce que nga na kada na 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 ba mot d'ordre. Na ba mot d'ordre te, na ba sens parce que moi c'est Kofi en miniature. Na na makila vaccin Verambo. Na ndenge bien. Na ndenge bien. Sikoyo na moni Fabrigas na sala lokwana longo lelongi. Na beta lokwa kara. Mais na moni ye moko ma ye akana. Bien éduqué. Ya minga. Esala mba moso. Nzamba pambola ye. Nga na longolaki par rapport à mesure de prudence. Ah, nde ezalaka kaka. Jamais yo obanda mpe mbote atali yo na ndenge moko boye. Parce que ce n'est pas lui. Parce qu'il avait dit des gens au bandolo ba déjà merveille, merveille. Mais siko nga azalaki daa na nga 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 nango partout ekenge wana yaka daa na parce que je suis avec les plus forts de tous les temps Koffi Olomide. En tout et pour tout si oyo yebisanga na ndenge ba valeur juste na yeba respecter bato. Tu vois? Fabrigas aya vers ngai. Ah, ya mbinga tozwi temps tosolola taka bato baola nde na nsima bango tu batelemi tozwi temps todéveloppe toseki aya mbinga ye yaki avandi ninga na valeur moko tokutani lisusu tosololi après yake na ye nga na tikali. Donc c'est-à-dire c'est un gars très bien. Ezalaki peut-être ezalaki na bato bayaka na bavaccin. Parce que bato bayaka na bavaccin wana. Merci kutu mpona vieux Rambo, vraiment Nzambe amona yo vieux Rambo po wago azalaka te, ceinture ezalaka te, téléphone ye moko azo atambolaka ye moko 100 mètres. Oko oyebisa lisolo te, faut vérifier avant akangisa motema. Ayokaka de Parce que babiloko wana na baorchestre yo esaka ndenge nini? Faut leader aka na bawagon, leader faut wago pekise émission, faut pekise omoni biloko wana yango mpena ezosala mpena ke baorchestre bazala mpena mal orienté. Oyo oloba nini, Merveille? Voilà, eza ligne de réseau ebomaka bacarrière. Mais oui. Nourrisaka bacarrière. Omonaka leader ozalaki na bien po succès baluka yango ndeti moto oka fabrika il s'est bâti hein. Bazala oyo azali mona badiscipline aa moto moko abanini orep akataka te omonaka moto na bitolembi yaya. Donc aa makasi na boulot, c'est un musicien type wana Fabrigas nayebi so omoni bajeune tana baobima bayebi Fabrigas aza na batendance tout, aza danseur, aza chanteur mpe ya blague te, adémonte yango. Donc sikoyo c'est-à-dire quoi, dès succès eyaka hormis bureau, parce que eza na babureau basouffrant na ye ndeti bato lokola baétudiant, ndeti bato lokola bahéritier sindam, baza bato baka na connaissance bango baloba te check ezala noka ya boye. Nga nayebi conscience na bango, mais bato misusu babakisamaka nde bayaka na bavaccin omona yo boye check ah yo omona te yo mpo obetaka so batie baotie kutu de champ yo bakomotio ah eloko te na succès na banini na soki mokoto na lito otikela opesaka bato wana vaccin enuisera bato. Parce que chance il est mayele alobi la plus la paix plus forte que la guerre. Vraiment benda koni titi mumpe lelo benda koni parce que bato ba bien kitie etomboli makasi ekiti ete bato wana baomona ekitisi ye album ne ebima baomonaka mambo esali ekiti ete etomboli ye. Vraiment. Voilà. Merci Merveille Rambo Amiyu Amiyu Oda J'ai Rambo. Kombo na nga Mamboka. Ah. C'est Mbinda Amiyu Merveille. Ok. Baptisé par les grands potes quoi dans les Rambo. Atalara pe tu vas pratiquer l'esprit tout. Abia yo Rambo. En tout cas, merci beaucoup na quartier latin, merci beaucoup to luka luka pe na basoda na biso pe to to motiver bango na ba bima bima po. Ba déjà après donc après juste un peu de Guadra umba siko yamba et donc umba soko ya siko za explosion. Parce que aza lokola aza papa champ. Ya osaka siko mona quartier na biso. Ah yo yebi ko. Na venya Simon ba ya na tonga zo yo oza parmi bato bosala ke ombaza na quartier la. Ya osaka na. Ba ba te Cynthia Kapachi mutasala Pacifique na Jean. Ya osaka na te. Voilà. Ya osaka na te. Donc c'est-à-dire siko bato ko bombana ngana mona ka pota gbada vanda lobi abindeti ngai lelo nazaka na esengo parce que soki naza te nayebi ke bato ebele ba remplacer ngai mais na ba chanteur oyo naza na bango siko pour le moment oyo toza na quartier latin ombaza parmi bato ya kodefendre ngai. Parce qu'il est mais oui parce que ombaza moto so babandi dio na gapo ta bato basepela donc gapo te ayeba so gapo te gapo so abandi ba ya monter ya kiti so ya kiti gapo te oyebi ke gapo ta goda aza et puis ça na ba geste blague te sikoyo nde tomba na ba geste na ba nini so ba geste na abandango. Avant Kofi ayeba ye, asala biso na bageste. Ye namonaka ye aza parmi baartiste oyo balati verambo makasi. Soki fo tiaka discipline makasi, nayebisaka ye biso tiaka discipline makasi, ozalaka nini. En plus eloko nasepela, naza patient, motema okita, poli. Poli ya kosakana. Blague te. Donc c'est à dire, le grand Mopao Kofi Olomide, kozala pembeni na ye ezalaka mpe éducation. Yango moni, encore une fois, le grand Mopao, au nom de Kofi Olomide, nos sincères condoléances à la grande famille de notre animateur qui nous a quitté, qui a fait Bercy Océan. Asalaka 2 mois dans le mouvement pour grand pour mikili. Donc c'est-à-dire, merci aussi à la grande famille Quartier Latin. Azobenga yango civilisation. Voilà. Monaki réunion wana, bato bavandi mpe. Donc biso so tuni bave na biso tu baleka na Quartier Latin, baoyebi biso eza civilisation. Donc biso eza orchestre oyo ezalaka na discipline. Mpo vane salaire eyalaka, mais salaire nde esalaka moto avivre. Omoni nde toza boye, so oyebi ke na ti fin du mois ofuti, oza na mbongo to okovanda ata na ndako ya bato te. Nzete te, nalaki so la rebele na nango na. Ami, lopango ya Mont Fleury ezo na vente. Voilà, donc le grand Mopo alinga pindola yango, amema yango na Mbanza. Kutu vieux Quadra aloba na bai, ah, vieux omema na Mbanza, na comprendre kaka. Ouais, donc eza bit kaka yango wana, alinga alongola yango, amema wana mi, parce que awa bapalin esombami ebele. Atongi mpe so na ndako moko ya kitoko eleki bon koleka bato bakozwa yango na banini, bakomona yango, bango bakocomprendre na oloba. Donc eza danger. Siko tozongela mpe su na ndenge ya nsima, biso tokumisi ombawa ti siko ondire bato balobaka ta esalaka motu musicien mokuse bani, bato misusu mpe bakoma kosala bato lokola mo bakoma bacomplexe mpo na taille, mais baye wana azo excelle na ye bien, azalaka kuna podium, vieux Rambo aye awa, azoimite, azoyemba, azobina. Bamission bango bamitiaka motu wana, mwa eloko moko ekotaka bato wana. Okoloba nini mpona yango en tant que humain? Complexe infériorité. Complexe d'infériorité eza défaut. Défaut ya kosangana te. Si tiaka pache, yo oza mokuse te, oza molai te, mais naleki bamannequin. Oleki na bamannequin, waka boye, omomi alokwa panthère, blague te. Donc so otelemi, bato tu fo batala, mannequin atalaka. Sans complexe. Ya kosangana te. Blague te. C'est-à-dire nga lakisaka bamusicien wana nde baka na boulot moke, eza boulot, eza ya kokoka te. Yango mona atie nini, alati eloko moko na nzoto. Soki oza homme ndeti le grand Mopao, so Jean basala chance, apesa ye baqualité, toi bien Kofi le bogar, taka na age aza nango, bote abimisaka te, blague te. Tala nga navandaka, omona nake place mo ndeti na barotanda na nde elobani bon, oyolambanga, j'ai envie de voir, de faire le faire vers le grand Mopao. Babe na bino mpe, bino okomisa mpe le roi mwa cope aye jo mystique, bato bazalaka pembe na baleader, so bato baye wana, omona te, avant de voir Kofi Olomide, faut moi. Te, mais obligatoire, eza simple, eza cope te, mais eza mosala, eza risque, on vit, on vit ça. Eza le titre osala moto oyo na ideni ndeti nga nazwaka, ezala apesa exemple, nazwaka namona bafanatique bayebele, omonaka non, ndeti nga ba non, on veut faire des selfies, omona bato moko abe na ye bango, bon non, les grands Mopao, nous avons un concert, apesi bango date boye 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 nini, venez acheter les billets, natala mpe bolingo na bango, omona baye na concert, na concert nde bafoto, bato bafanatique na basali baselfie. Tala nga, bakanga nga na bilamba na Kampala, pa fille moko boye nayebisaka, azalaka na mobali na ye, je te dis bien sûr, tokiti na to déjeuner, grand po etagbadele, tozomata boye, grand po etagbada tellement ayaki fatigué, osoa na téléphone, fille wana alandi, akanga ne photo. Nayebisi fille wana, naoloba anglais mabe, nabi please, naexplique kaka, please sister, please. Grand po etagbada mati, fille wana atingami nga, olokimisi Kofi na mobali, nazobondela yobikene, okimisi bebe, no, atika mobali na nsima ye te, non, like Kofi, nga mona te na bi. Donc nazwa bato te baya wana, tinga mona matin na bi prise, pardon, na mobali namatisi bango na nini oyo na redi na likolo na premier niveau. Baekolo nini wana? Baza balobaka anglais. Ezalaki awa, mais makofi ofi wana nazopa mobali na ye. Te, donc c'est-à-dire quoi, te, c'est-à-dire quoi, Kofi aza na bato mosusu bazalaka prêt ya komiboma mpona bango, nga namona yango, tu vois. Yango il faut bato bazalaka très prudent, parce que juste eza mpona aza valeur na biso lelo. Congo toza na badécouvrir, c'est grâce à Kofi. Quand on dit l'Africain noir qui a fait Bercy, Lelo honneur ezosalama, ozomona bana ne lokola bafali mpo baosala honneur wana. L'Africain ndenge alakisi biso U Arena kaka boye, je dis bato to ekoma U Arena, U Arena. Donc c'est à dire guide Kofi alala na ntongo boye, alamuka boye, bato bakobenge guide mbala moko, amipesa te kombo wana, amipesa te, bato guide mpo makambo asalaka eza tellement bien, bato mosusu basadopta nango. Donc c'est à dire aza moto bapostaka ye mpe vie 100 jours, soki nini, soki eloko ebimi kaka, babeti yango vie Rambo. Asekaka kaka, amonaka degré amour bacongolais bana nango mpona ye. Ok, vraiment ami. Soki eza balingako te, baosala yango te. Vraiment, tokomi na suka. Basalutation na banani en tout cas, et puis rappeler su makambo New Arena. Donc pour tout ça, ah, merci ma donc si tu as Kapachi, donc le grand Mopao tient à signaler à tout le monde, donc le 23, la sortie de la chanson Ado. Il a chanté pour les adolescents. Bomona nzembo, yoka nanu nzembo pe bomona clip, bosepela. Donc c'est-à-dire ça wana tobengi yango entrée d'affiche. Il y a eu il y a légende, il y a ben, avant entrée de, parce que après ça bien obwaka deux génériques, après ça obeta deux génériques po mais bor wana baobeta na ici eyekanga na monde po biso mikolo blague te, tobetaki selfie, yango eleki selfie na mokolo. Nzembo baadolescent wana po ekoti te, beta monde entier wana, eyelakisa bato ke po moni na minute batikela biso, tosengi ma pardon, tozozwa grand Mopao azo arrêter le temps, comme a dit tout le Mopao dans les barrières, donc azo arrêter le temps. Donc bientôt bato bazala calme, le 23 et même le 23 là eza abonné cadeau topesi na bato tu bakokende bakosomba babillet, bolakisa épreuve d'amour, bosomba babillet, bavente ya babillet kobanda donc ti le 26 tosisa 42 000 billets wana. Et après soki badéconfine biso, le grand Mopao se rendra en Europe mpona kosala conférence de presse na bavi na biso, ba Angelo Central, basandra Kazadi, président Tuturoba, l'invité ye Didi Stone. Donc ndenge aza na biso totaka bilamba kuna. Mais po toyiwa rena na journaliste otikala te. Congo eza, tozobeta musique ya mboka, la fête de l'Afrique. Congo ezodeko honneur parce qu'il y aura des blancs bando mituna, mais il vient du Congo. Bamisu bayebaka Congo, bayebi culture na biso te, eza la première fois bamona yango, eza eloko ya mboka yango. Omona likanisi wana, donc esengo wana omona toza ensemble na bato nyonso. Donc tobengisi bato, eza concert de la paix, kimia. Donc oya moye librement, okoti concert, olandi musique na yo, donc bosengi nzembo, bayembeli yo, bosengi nzembo, bayembeli bino. Donc c'est à dire le grand Mopao alobi soki badéconfiné, il va osala conférence de presse moko boye mpo bapesa date exacte ya sortie ya légende et après là album na biso. Donc c'était l'essentiel de l'information. Basalutation. Basalutation, napesi bato to balingaka nga mbote. Je vois la beauté Cécile Bilonda, hein, sista na biso. Je vois aussi Céline Amilador, namoni ya Nene Consalves. Je salue le boss DM David Mangaya, le tout puissant Kaya Kayamusha Milti, atambola na balamborghini. So abenga appel vidéo, tuna kaka ve nanga mbuta likaso, ayebi force ye. So apesi yo moke 4 shaba. Tika boye. Donc napesi mbote bien. Ozomona ve nanga design, ozomona ve nanga design te, babasket abie bani, tout puissant Kaya Kayamusha ayebi. Donc ve na ngai auta kopère de père, malgré tout père, père de père, mais na leli vi atali kaka bi ami, yo ozomérite yo, omonaka ke yango mona. Napesi ye mbote, napesi so mbote na grand prêtre, le patron Joseph Berthier, je te salue, le patron Al Pacino, Joseph Berthier, l'ami des boss, napesi mbote na ye moko, ve nanga Hervé Lensele, Rodolphe Tumba, Pablo Kitambala, mon ami intime, Machel Mathias, Pablo Kitambala. Encore. Isebola, babi, compresseur ekita te. Biso vraiment compresseur ekita te. Mwa oka tozala ne wana baka mibale. Ye wana ya London. Donc grand pote Isebola, comme on dit, poids lourd, papa na nga wana pe. Napesi ye mbote, napesi mpe le patron Buter Zugambondo, Gunter Zugambondo. Ya tour oyo toyebi te, bato bakomprendre yango na U Arena wana, todévoile te. Guter moto akosola yango na grand pote Agbada. Donc c'est à dire bato tu balingaka Kofi Olomide, kimi ezala. Donc napesi mpe Clarisse Kole, la baronne, Cécile Bilonda, la beauté, la medine sere na biso na Canada. Napesi mpe madame la française Céline Amilador Timba sikoyo. Donc bato tu balingaka nga, bambote. Para français ami makambo oyo. Merci en tout cas. Merci pour la. Oui, il y a Tongo. Mais tiens pourquoi. Merci en tout cas et vraiment ceux qui t'ont Excusez, pardon, si tu as mutu na na Francis Pinda, na Frank Opechi, le patron aza siko na London. Frank Opechi Massa Kelvis Nkoy, le roi lion. Le roi lion Kelvis Nkoy. Osisi bango nyonso. Asilisi sikoyo. Ok, Arcel Toya mpe aza wana, Francis Mavimpi, bato na nga ceinture ya suka. En tout cas, biso tozaka wana, biso bakombo ya rape trop te, mpo nga mpe lokola Cindy Le Caire na bwaka mingi bagarçon trop te, mpo ekasaka sentiment ya plateau somo kala mingi te. Biso na biso babosa mboka, tokoyambana bientôt avec Koffi Olomide, mpo biso ezongaka baémission ya kala, ezongaka ata tokoyambana te, mais mora pas actualité, tozongi, esalaka biso vraiment bien. Basi na badidie ntiku bampaka baza ebele mpenza, bavie na biso tout baza wana, tolingaka bango. Merci na latino mobimba, baoyo balingaka biso na baoyo balingaka biso te, biso tokolinga bino kaka mpo tosalaka, toyambaka bato na baplateau ya bien boye, esalaka biso bien. Merci na président Chabani Record, motema ya mama Francine Chabani, mpo émission oyo na Congo Web, Maurice Gigandou, Jacques Mpiana, tozalaka wana ti biso toka fidèle. Très fidèle. Donc grand prêtre Chabani Record, tozalani na Angola. Ye na vie na ngai, grand prêtre Alex Fumuti. Voilà, hymne national, ouais ouais, bato bazalaki wana ti grand prêtre Koffi Olomide na grand prêtre Chabani Record na Alex Musi. Sikoyo Koli Ville epai yaki. Tika boye. Donc toyindisa na Angola, blague te. Ngai nayaki nde na retard. Mais grand prêtre Chabani Record wana, bapale na Lwanda. Ya kosakana te wana, bosa mboka mosusu. Blague te. Merci. En tout cas, merci na Papi Mandeke, babi azongi so na région wana, masolo ya kitoko, Maurice Gigandu, eh, bato tout baza wana, équipe coincé serré no bouging, biso mpe toaka na Congo Web wana. Merci na Gilbert Biladi, monument Gilbert Biladi, le monument, place mayelo eutaka. Eh, ba Élysée Odia, ba Paulette Kimuntu, Barbara Nzimbi, Yokonzoli, bato tout ya biso ceinture. Merci na ba oyo balandi biso, mpona biso tosuki ya bosabone, boaime, bosomba babillet, parce que le 23 février, makambo na New Arena, la fête de la musique. Voilà, merci mpona lelo, tosuki wana. Fini le recrutement hors normes et insatisfaisant de vos prestataires de services. Congolese progresse, recrute, forme et met à votre disposition un personnel de qualité spécialisé dans le domaine de votre choix. Assistant, comptable, auditeur, informaticien, jardinier, électricien, menuisier, interprète, agent de sécurité, femme de ménage, femme de chambre, ouvrier journalier, serveur, répétiteur, mécanicien, chauffeur, nounou, constructeur et toute forme de main-d'œuvre. Congolese Progress dispose pour vous également un service impeccable de dératisation, de désinsectification, nettoyage, désinfection et déménagement. Besoin de agents professionnels, sérieux et honnêtes? Ne vous inquiétez plus, car tous nos agents sont formés et capables de vous offrir de services rapides, professionnels et de qualité. Nous sommes situés de l'avenue Colonel Lukusa, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Vous servir, c'est notre souci. Congolese Progress, le travail à votre portée. Capage TV.